Yo tala film ya nani ya Rocky te. Balboa. Oyo lambwa. Moni coach na azaki ndenge. Ye kuta na moniere te mais yaki na mwa lizopa boye. Aza koyebisa toujours gauche gauche. Et puis Rocky azali kozala nini azoyoka ye. Azotala te ke masse. Po bino bajeune ya lelo eloko bozotala mingi masse. Or masse mpe ekotrompe yo. Une discipline sans discipline est une n'est pas discipline. Oh koko eza nini? Kasi yango wana ti. Il faut même ata okoti na eloko eloko mosusu okomona yango lelo moke mais yo persévérer. Ancienneté, doyenneté ekontaka na makambo nyonso ya vie. Koko. Moko banda lelo oyo il faut se priver na na biloko mosusu tel que ndenge naza komona ofandi wana bolingi bière brine lokola eloko ya mosusu bolingi babwakabwaka mais yo oza koaspire okende ba jeux olympiques c'est privé. Koko. Longwa na babiloko oyo batiatia, longwa banani batimo, longwa na babiloko wana mpo biloko wana eza kaka sukasuka ezalaka esukaka kaka na bolingo. Yo se privé, tala avenir na yo. Koko, moni biso mambo ya sport wana koko, biso tema mbongo eza nango te. Kokosela mbongo makambo te. Oh, mon commandant. Biso osalaka boye. Wana oza na civil. Yo ozwaka bato nyonso kaka na kati ya l'armée. Ah mais comment? Ngai nakendaka 3 mois ya formation na armée du salut. Wapi? Crit. Crit. Bon pan. Bayebisi yo biso ebetaka na armée du salut bien na biso eza ya tort. Eza ya oyo ya mbonda wana te. Ngai nalobi moto ndenge nabengi ye boye. Nani? Yo, disposé na. Nakei nazwa na ceinture na ngai. Ok, zwa yango. Awa nzito efandi hein. Bango kaka masse. Na efandi te. Mais kuta esika na bar afandeli molangi ya te bon. Yamela. Eh? Ah, mais bango biloko ya rouge mana wana. Oza kosala ba jeu wana omela lisusu. Bakomi kosala yango bosangisa sangisa na bwaka bwaka. Tele bon bwaka bwaka. Tele bon bwaka bwaka. Allez, na suka nango miso ekomi lokola hein. Moi soki moto bakangi ye kati. Ezobeta lisusu te. Baza komiboma. Mais aza sportif. Aza sportif, faut akende Jeux olympiques. Mokongo ya moto eza base. Yokanisi ba papa na ba Messi baleki biso na nini? Mpo nini biso mpe tokomona besengo ba papa na ba Messi bayokaka te? 40 millions ya mbongo. Oyoki yango kaka na TV boye. Eh, nga kutu na bako so nasalisi église. Oh mondimi na nga kaka Cristiano Messi. Esi nakomi kobengana bandimi. Oye kende. Tozosambela na ba na okobondela lisumu. Dini ya Messi soki ekoti kaka. Wana ndoto ya baba. Dan, oh ya Cristiano ye. Ndoto wana oza kuna. Nalamuka kaka na hôpital mai na makila koto. Ekota combien? 8 millions. Nazongi lisusu. Pasteur na bango apikaka ba crise pam pam. Ika kolanda wana te. Commande na bengaki yo hein. Yango na bengi yo. Oza kobinga nga mbangu mbangu. Nga moto nalingaki na banda conjugaison. Mona moni bana. Bana wana ezali nani Theresia Broli sima Fatou to Fatou azalaka Fatou na Broli na mokolo. Broli? Ah Broli. Asali mais te Broli kutu te. Mais ntango yo batikeli yo bana okozalaka nini talaka liboso na bango nazobima nauti osomba bougie lokola courant ederangeaki mwa mokala te nasomba mwa bougie nazobima na coin nde namoni nona na yo lokola pauvre père na bino. Nazwa papa surtout na soyi tata na bino azalaki soki aza koluba lokola moto alungwa mino na monoko mais mino na monoko. Ntango naza kobima wana namoni garçon oyo Gulba, ntango naza kobima wana champion Gulba oyo akoma na lufu. Papa oke wapi? Nga te naye kosomba buzi abi te kosomba buzi te nga nabuti lufu na lufu nayaki na batorse moko topesa yo torse toza koya biso na ye lisolo ndenge nini lufu yango. Ah papa lufu mpena soki olingi oya benga ngai ya papa nakobenga yo oza kuna bi papa à part administration makambo etali mpena bamaître ngai Na lufu. Na lufu groupe motu monene ata oyo biloko elingi eya boye mpo na sécurité donc na bamaître Gigi oyo aza na deuxième donc baza ebele baservice bapacifique. Natala na mosika boye nani Therese oyo ya ngai Therese oyo ya biso na lufu te awa te. Ah. Natala oyo aza mwana na biso ere oyo libanda Therese ngangula ya mama lokola Theresia ere nini wana oza kolo tokomi déjà ba 23h30. Naza mokolo aza na droit ya kotambola na balabala natia ye na ye te kofunda chaîne. Mais lokola mokolo ntango oza na bana baza lokola bapion de dame na yo oza pion nyonso komanie. il faut yo nde osala nini otune oza komanie kasi manie. pion ezomitune yango moko eza déjà danger. Sika asala keba, aza na mwa lisu moko, aza mokolo ma aza nanu mwana mpo nanu alongwe te na ndako. En plus aza mwasi ya libala wana, oza na raison. Aza nanu ase autorité moko boye oyo Sous surveillance misu po na ngai. Ah, mais nasepelaki te te ah. Loba na, Hello. na position ya mabi ou bien yo olingaka kovoile koloba Komanda, yo oza mokolo, nga mpe naza mokolo, mwa lisu kaka. Ndenge bazalaki koloba ye mpe miso. Ah, te, mais nalobi kaka ke moni ye, ye nde aza yaya, ye nde aza likonzi, ye aza lokola guide. Soki ye atengami, keba wa wagon mpe kosala nini, ekotengami. Itengami. Ah, bonjour chérie. Ça va? On manquait dans, dans combien de temps? Hein? Ok, ok, d'accord. Kalaming te na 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 zoya. Comme eza te papa nakufi na posa na okoyela oyo mosusu, omoi ke mikolo nyonso tozopesa nga bamikolo koya, ozoya te, ozoya te, ozala bien te papa. Kalaming te na zoya. Ouais, chef, bonjour. Bonjour papa, comment ça va? Ouais, ça va bien. Comment va la maison? Très bien. S'il vous plaît, chef. Ouais, parlez, je t'écoute. Chef Thérèse Azali. Oui, Azali, prenez place. Ok, merci. Sinalek est briefé, hein? Il n'y a pas de problème, mettez-vous. Ok, merci. Le grand Djogo. Oui papa, c'est pas Chancel Mbemba, c'est Chancel Mbemba. Non, yo ana Kenya. Mais pourquoi tu fous la flamme papa, hein? C'est quoi ça? Hein? Non, moi j'ai Chancel Mbemba, pour fou la flamme papa, hein? Nazara même grand joueur pays papa. Merada. C'est Chancel Mbemba, c'est Chancel Mbemba, maman. Ah! Mais où mais pourquoi? Pourquoi vous me la voyez? Oh non, non, non. Yo nde kota. Djogo, kaka na C'est Chancel Mbemba, papa. Nana mutabalo, papa. Okota nanu. Chancel Mbemba na mikili depuis kana kisasa na ba couper le mako. Yuma ngoto bobo baswa panti bi. Oh, garçon, calme esprit na oko. Babilama mabe olati wana ozobamba ngo na nzoto na nga. Bamba ngo place ozali. Nalobi, Thérèse, nalobi na nayeba, pardon s'il te plaît. Moni biloko mosusu nazomona ngo mpe flou. Omoni Charles Mulumbule, hein? Na Maluka Zadi. Basengi. Babi na lava kitaki. Beta bale. Okozonga poto. Mais na pèse na sali choix, premier choix na ngeza yo. Premier choix de ma vie c'est toi. C'est toi. Mais ce qu'on commet erreur, même na stade kokota te. Chérie, nasai nini? Wana banana. Eh, lava. Oyo eza ndako na nga libala te. Basemeki na ngai. Ah bon? Oui. Basemeki na nga, wana mosusu cousin mobali na nga, mwana mama lekeli, mwa mosusu mwana noko na bango. Eh papa, yo Ocha. oyanga na makene ndako na libala. Coach abengi ngai na Ah. nga nakei. Sa nde noki okende kutu ngai na koteka kutu okende noki mpo bayeba te kelo nini osala na kati ya. Ah, sa nde noki obima. Basi basi mingi na nso ekokutu kutu nde na coach bo baboya. Coach abengi ngai landa nga na terrain. Okei to. Sa moke sa moke. Na olanda o hein. Oza entraînement. Na na nini na na 5 à 7. OK. Bon les gars, je vous prends congé hein. Merci les gars. Briefing. Allo ve na nga Jean-Jacques Dinganga. Pardon ve nazo rappeler moke parce que général Defa wa to benga nga pe ka sikoyo. Na yebisi nazo tindela ngo par WhatsApp. Na benga ngo nasala kala moko. Ve Defa o merci. Ato OK d'accord merci. Na benga. Soki biki ozoya bebe il faut bengaka nga ata bariske ya ndenge wana wana bandeko mobali na nga ti soki biki ozoya il faut bengaka nga telefone basalango mpo na nini bebe. Donc nga nakoyaka pano funa benga na telefone. Benga ngai oyo okuta eza ndako ya nga libala soki nde okutani na bandeko na ye. Garçon aza poli te aza ndeko na ye ndeko na ye azomoni nga aza complexe comment soki bamba bilamba na mabele Chérie. biloko nga na beti ayebi yango nga naza saper te me nga na musicien nga na nonsa. Bebe bebe benga nga benga nga na rendez-vous tokutana yo ke ezelanga mpasi tokutana zwaka transport benga nga chéri benga nga chéri. Wana mama na yo mais kende benga nga nazoya nasisa na ye ayopesa barapport mbongo yango mpe ekata na yo moi place mbongo eutaka kosala bilo ya boye te chéri soki ndoya benga nga oza numero na nga chéri benga nga chéri. Tokosolola. Bisous. Zongelanga ale barakuda o motema nanga pilipili. Na école chéri basala boye toyo oyebi ye ta makambo ozalaka nango oyebi ye nyama te mwana mokolo ndako papa basala boye te mwa mobali na ngai ti basala boye te chéri soki nano mboka oyo nano okota te tuna nanu biloko ozobanda biloko osimba te te chéri osali mabe mwana mokolo ndako oyo olukela makambo bebe ata yo moko kaka mpo nalingako mingi yango wana nalingisi soki te mwana mokolo ndako bebe osala boye te soki oye otuni oyo nani ase présente moto ase présente to bandima moko osilika kobakolinga mwana na moke ndenge wana mwana na mokeabenga ngai noko chéri bongo petit avandaki mwana mokolo ndako chéri nayebi so mbala combien héritier te mokolo ndako boko biloko surtout ye ti azalaka nzele bien petit olinga te petit nanga mwa buzoba te nabi petit nanga moko oki oza motema ndenge assiste oki oza motema ndemo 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 abenga ngo ni sison tokela kati tokela non simba pièce yo mpe akolata neti bajono Kanto. Naluka sœur Suzy. Suzy? Oh, c'est la part. Azate papa. Merci. Nayebi te esali ngai nano plaisir ya komona yo oye koluka Suzy. Yo na ye lozali ndenge nini? Te papa, aza sœur na ngai. Sœur ya ndako ya Nzambe? Te, aza sœur na ngai tosololaka bien. Mpo ngai aza na ngai mpe kaka pembeni awa. Nazalaka na quartier sikoyo. Nde tosololaka kaka bien. Ngai nazali tata moko te ya mindondo. Oyo bino bajeune bien kaka tata ya kode ezali ngai. So likambo ezali oyebisi ngai ngai nazali tata ya Suzy. Tala bote oyo ozali nango. Tala pembe ya Suzy. Yo na ye soko lusali dio. Loshali diyo bino mibale. Papa, lokobota bana ya bien. Non papa, loin de là. Aza sœur na ngai tosololaka na ye bien. Aza te. Sœur kaka tosololaka bien. Ouais, tosololaka kaka bien. Likambo mosusu ezali te. Te, likambo mosusu eza te papa. Donc likambo moko ekoki posa ya likambo moko ekoya te mokolo ekoya posa moko boye. Soki oye oyebisi ngai ya na fin, nayeba deja papa ngai ngai nasepeli na yo ya petit. Papa aza oyo to aza te? Nazoloba na yo ya malonga ozowela ezali ça va azali. Mais soko un jour likambo ekozala ngai na kondima yo lisusu te mpo natuni yo bien avant oyebisa ngai lokola oyebisi ngai te likambo mpe izala te izala te ya solo soki ekomi un jour likambo ekomi papa wana nde okomona ngai tata ya disordre mpo na mituneli yo avant abon etandela sali suzi sikoyo omoni. Oh, Moli. Eza nde yo. Bon. Ça va? Nauti na kaka bitambola tambola na raisonne na otala. Ok. Nga mpe nazali nanga komedite na ndenge papa ye kobenga nga bon tokangi misu tobondela nano éternel père 3 fois 100 napesi yo merci mpo na kokóma ya ndeko na nga Branly katikati na oyo esika oza nzambe oyo oyebi lisolo nini oyo ya ye nango zala kati na biso lokola alpha mpe sukisa na biso masolo oyo lokola omega na nkombo na Yesu amen, amen. Zala nazwa kiti. Branly. Ah, nga mikolo oyo nazalaka nga na place ya kokende te leta azalaka na meditaka na ngai Bible po solution makambo nyonso eza kaka na mokando eza kaka kati ya mokando papa compliqué yo te te acompliqué nga te papa aza gentil makasi très gentil humoriste moko akosala vraiment. Sœur, natalaki depuis tokutanaka wana ti lelo yango nabaki te lelo mpenza ntuka mpona ya kotala sœur Suzi banda tokutana wana yango nabi na ya kotala yo. Nasepeli makasi. Mokolo nini oya mpe boye toke prière? Mikolo eza nango ebele. Mpo na kosepela mokolo mosusu oleka mpo tokende siko prière. Bata eza nango ebele, bata eza nango ebele, tokokende na biso baprière, makambo nyonso tosala na biso donc nazanga na osambelaka ya mokili eza mabe. Ah oui. Ah oui. Bible elobi elenge sepela na bolenge nosala nyonso olingi mais nzambe akobengo un jour na esambiselo. Fo kobondelaka. Bon, c'est omoni makambo mosusu mpe ezala likambo ya temps. Fo kobondela. Ntango mosusu ntango temps ekoka nango ezala nango kutu lisusu eloko ya force te. Ah mais oui, oza na raison mais volonté na yo moko mpe volonté na yo moko mpe fo esala mpo okoperdre no eloko te na prière. En tout cas okoperdre eloko te, bien au contraire okobénéficie ebele. Ah ouais. Obénéficie kimia, obénéficie makambo ebele Branly, omona mpe changement total na vie na yo ya solo na oyebisa. C'est par rapport ya makambo oyo eleka jour wana namekaki mpe mwa kotuna mpe baconseil baconseillaki ngai nabengaki Fani Ntsumbuka mama na Mercidi azalaka na France namekaki kotuna ye conseil ayebisi ngai nazwa yo kaka lokola sœur na nga. Voilà. Eloko nasalaki ye mpe asepelaki nango te yango nabai ta lokwa mpe mwa mikolo eleki ebele naya otala yo. Eza problème te nga nabaki déjà na koyamba lokola ndeko na nga ya mobali obi nga awa babotangaka ngango donc ndenge oza bongo okozala la bienvenu na kati ya ndako oyo anytime lokola aleki nanga mobali ya pas de souci bon. Nasepeli vraiment. Ndeko aza kaka okobotami na ye te. Vraiment nayemona yango lelo ke donc ndeko mosusu okokutane kaka na nzela ndeko mosusu okokutane na wenze donc partout vraiment. Tout à fait, tout à fait. Bon, tu n'as pas tort. Ah, kaka masolo oyebisaki ngai lelo kotenga oyebisi yango te. Masolo nini? Masolo nini? Bongo mpo oloba mobali azalaka na nzunzu mobali azalaka faible faible te kamatako ozobanga bote eleki mingi ya ye awa kote ngai navandi awa oh, tata ngai nasepelaka na sunzi nalobi sava nabianga sunzi. Branly. Oh, petit solola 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 ekoleka bien ngai tata nazali polo. Nani mama nake mbangu na, na sibela bana wana babetela ngai nakota youtube natala isepelisa mikolo ngai na nanata kaza boye Nanata Kaza mon tokomi famille nanata kaza nayoki azotia batheatre ibele na na nini Nake na- azongisi batheatre na valeur azongisi nanata kaza nake natala ye mais petit zala na kulali solola boni makambo niongo oyebisi papa ko nayebisi na nga papa eloko te Ah. papa nde ntango amoni nga na koti awa akanisi ngai nde na ye oluka yo naza mobali na yo nde nde omoni makambo nyonso papa bo azoloba papa aza na magie Oh, yo loba ye nini ake papa aza moto ya baimu acree na ye eloko na ye te Oh, nalobi na nga na ye eloko te exa kotala théâtre ekomisa ye humoriste Naloyebisa yo ti yoka yo ye papa mokolo baki otala esepe ake na nsima atala esepelisa ye na Nanata Kaza kokufa chaque jour kaka mwana mwasi wana Nanata Kaza nzambe apambola ye ye moto azongisi nini batheatre na Te. youtube Ah. esepelisa ye en kaka tout cas eza vraiment à féliciter hein. Na ngai nabenga na buffet. Sala oyo omoni motema. Yekoti na nga solo te. Oyo osalinga pede patience chéri sela sosisa na yo esala chauffe. Allo bébé, sa noki chéri, na ozelo mpe nazelaka yo wana. Sala mpenza noki bébé, na okezwa biloko lili luzayado atindeli ngai. Ah. Chérie, ça va hein? Oui, ça va. Ah là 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 là. Aïe, aïe, aïe. Osali nga nde mabe bowelenga te donc yo tokai na yo ke ozobenga nga na kasi na minute wana donc ozeli ti mati ba 18 heures ba 19 heures bongo obelela Yango nayebi biso na pression mo oyebi biso luzado atindi biloko atiaka na Eh, biso papa. bosala loka da bomeli na bino bolongoli sikoyo masanga mpona kosala loka boye sikoyo. Wifi motema yo ozwaka nga na batrape mwa mike mike kaka oyebi ke posala mabe fo yaka ta mwa moninga mwa musicien azwelanga ta te bamasa na nga bamise baza bacomplexe nazo préféré mikolo bajoueur omoni loka bato barene makondele do bagrand jogo barene makondele Arieti Kajinga. Arieti Kajinga azoya mautu dimanche na Asha émission. monene. Ah ouais. Wana soki abalaki Mwa petite te sœur propre. ongo omona bamasa na ye banini bani. Bayebisi bilongo na Na motema bato Arieti keba keba. Bana mobali na tosolola na ye mikili riva wadi mobali ya mwindu. Mais robike ngai na comprendre yango te, nasali constant moko na ndenge mabe te. So tovandi osololaka na ngai na bandenge moko ngai na misien omoi lelo oyo omona bafabrigas babimi lelo ozomona badeplike babimi mutu moko apesaka bango chance aza te. Kolanda ye te, Ntango ozonéglige bébé. nga obetela ngai maboko kolanda nga wana okoma tokanga foto nango moboya. Te nga na Ah, mon- néglige te mpo na age na nga na beauté na bokozi. Bon, problème eza te, l'amour n'a pas d'âge. Allez, bisous bébé. Ozo comprendre wana nde nayebisi yo. O motema o bolingo o nyonso donc nyonso elala epa na ye. C'est tout ça nini? Oyebi ti naa na posa. Eh, yo mpe ndeke yo ah bébé, ah bébé kadi bon. Tobi na nalobi kutu te mocomprendre nga Nayebi yo te. mpo bote na yo na Nayebi yo elengi na yo nasanzaka vola okoma lokola mopao. Yo mobimba no nayebi yango. Katutu katutu. Amour ezalaki elengi soki bazolinga yo. Eh bébé, toki oyembela nga yango kuna. Te eza bongo okei otiki nga. Okoboma ngai pamba. Nazela eloko wana eyeba na air te. Eloko nini? Oyo bino bo boyebi. Eh, nga nazela olobi niko te eza. Dondo oza boyebi no mpeke toke na biso a. Okende malamu. Eboki mokolo ngo sikoyo ya nini? O transport opesina te. Futa na mbongo napesa ko oya na biloko wana. Sawa, Eh? malamu. Tokutana na ndako. Malamu. Eh, moko te. Okende mabe. Nake na bebe. Mela, mela na yo eleki Na sikre. bando ozelaka abetanga matola nga nayebisa kono choc pa l'artiste. n'est pas possible. Mais po mutu balobelaka ye, olobeli ye mokolo moko matoi ewoki. Biso epa na biso na basoda tolobaka boye, koloba ebetisaka moto mbonda. Hein? Oh, nanu nayebi te yaye atikela nga mwana oyo mpo na nini? Ah, soko akolanda yaye alandi ye. Naza na naza komona eloko na kosala te. Noko makambo kolanda yaya to nini eza te. Noko ye Therese akoma omimona lokola donc après Nzambe eza ye ya Therese abanga likambo te mobali oyo a honore yo ya Therese a respecte tala noko moni ndako nayebi te soki nabenga yango flamingo nayebi te soki nabenga yango na noko ye Therese azosala makambo ya soni noko na ngai oyebi soki soki oyebi bamibali oyo ya Therese azozwa ata kutu ngai nde nazobenga nga mwana bango asuka naolinga bango te yo oza mwana mobali ah, noko ye akobeta ye Therese akobeta ye Therese oh, oh, tika na yo oncle alobaki nini yo moko oyebisaki biso eh. likambo nyonso ekoleka na kati ya ndako tolobaka te toyebisaka yango tozoyebisa oyo ye aza kosala mabibu kokutala ye nde mwana etant que mwana mobali yo autorise ngai à partir ya lelo nalobi oyo uka nanu uka banda boza koloba banda akendaki lobi alali na ndako te ti ntongo etani ti heure oyo tokomi ya Therese aza te ngai nakozila ye lelo oncle ya Therese aza mpenza kaka ko sujet oka procès de la honte na kati ya quartier oyo biso nyonso tosila na biso donc nayebi te ya Therese na bamibali ya bapeti nyonso na quartier oyo ya Therese alinga mobali ya batalidi ya kwama na Sephora kwama bazala na Paris awuti poto aye asali meme pas une semaine ah ye moko amitikaki amitikaki wapi ndoko tika koloba bongo ya Therese nga nakozela Therese ti akoya ndoko il faut lobela loba lelo alala lisusu kuna soki akolala te ndenge nakochauffe ye eza mpo na mibali bayaka na ndako bazwi makolo bamatisi na mesa on dirait bango nde bakolo nazala nasupela bango ya Therese aza na kisi nazala olie mibali bazala na kisi ya basi mais ya Therese akoma nde moto aza na kisi ya mibali donc mibali nyonso ezala bato ya pusu ezala ba joueur ezala ba saper bango nyonso mibali ya Therese fulu ngai oyo nakosala ye naoka moko te aloba na ngai nakotika noko ngai naloba no neti nini mpo ye Therese akoma mona nde ye aza supérieur par rapport na yo noko yo fula ngai nakolakisa eke naza soda nga mobutami soda moza soda mpe mokowa soda nakuchangeaka décision te tokutala naza kozila ye zela ye mpenza oncle koma soni yaya soni nde otala ngai obomaka nga nde koboma sheri obomaka nga fort yo motema nga sheri sekonde ozoloba te bamoni tozalaka na kanda elimbisi nga te Oki nyonso osali bien. Oyebi kolimbisa moto eza problème te. La seule chose nakoloba no mpona limbisa eza simple, yo faut acceptant. Non, condition nango ezali. Naza na baposa, naa na basentiment, epuis naza na makambo nakosola no panda na heure moko boye. Noni balimbisaka te bana butu ti ntongo papa noni balimbisaka te na sacrifie ndako na nga baleki na babenga butu mbala miso na nalimbisi yo c'est tout ah te Deo mwana matete zumueweke nasekitono jani mokango emene ya yango bino te bamisia biso bozalaka so moto akufi bokomda kozwa ye non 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 Papa Wemba aza grand omoni lelo oyo faut yo opesaka nga chance ebele ntango yo ozoloba mokakoswa ozosala nga nazala propre naleka oza moto kutu okokreaka ba émission mobimba nga moko obengaki etika na Marlène Kasanga obengi nani Marlène kutu koloba te Marlène aleki na nga c'est vrai Marlène Kasanga leki na ngai Fabrice Benge leki na ngai bawanga wana surtout na kati ya poto baleki na ngai doso na bengi bango émission makasi etelemi bebe lelo oyo faut pesa nga chance parce que papa Wemba akei biso tozwa relève lelo tozomona bafali babimi basali ba succès ba Ferre Gola lelo tondimaki te ba Fabrigas métier noir l'homme de Yamado akokoya bawata sikoyo biso babriti mpe tozoya mabe tokoya na moyen nini moto na moto akoma na bato na ye banti esandi fo bazala fo basoutenir yo yo oza bebe na ngai fo yo ozala bebe na ngai moni ntongo ya lelo oza ntongo moza va butuka elengi na elengi omoni bana wana nde baza wana. Ntongo nde etani bango baza à l'aise te fort. Ah, babanda kuna de. Yango babana omoni baleki na tala. Bambanga na elo mwa bien, bisous mwa bien. Ah chérie, mbati ntongo lemi yango te. Yo, non non non, yo toi tongo. Yo poza mwasi ya musicien, tellement mo faut créer ba vocal, olongola mpe lo mo boye basindi bale. Yo olongola basindi te. Gorge ebima. Mekana. Eh pardon chérie. Bachance na ngai ya bamwana Pardon ne boyeba te. Yo olata na yo olata tokende. Po nga na kesukwa na nga na ndako. Bébé. Mama na ngai. Care. Makambo osali ngai. Yo. Mwana yango awumeli boye elakisi nini? Kana ko kokoma ngumbu ya motu boye nazelaka te. Banda ntango nayaki na sika awa aza kozonga te. Eh. Eh. Nana azongi akokoka boye te. Mwana aloba naya mokolo mosusu. Eh. Eh. Avandi mingi eh. Ah la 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 la. nafandi kaka boye na bapoko oyo obimaki ala ado jabir abengi yaya Ado Jabir. noko Nabandi kulemba na kulemba. Naza na rendez-vous kuseka te. Chantal Fwansoni. Hein, moi oza koyoka Fwansoni. Donc oyoka soni. Alobaka te mwana wana abingi nga alobi no kuna aza koya. Aza mosika kuna. Naza koya ou bien nakotinda moto moko boya kosolo. Abandaki kobinga me nazili nazili nakoya korate kope. Yango namoni nalembi nazonga. Nakozongela ye lobi. Lobi soko ayi bino buluba eloko te. Bino bovandi boza kotala ye bino moko na se ya mitema boyebi ke noko akosambwisa lobi. Yo moko omoni noko mwasi ya mutu banda abimaki banda lobi poko ezokoka akoti te eh, ya ya Therese aza mbwa. Donc lelo esala lokola deuxième jour libanda. Aza pena mbwa. Deux jours. Tala bulukela nga ticket hein. Okoya koloba noko oza soda ofutaka te bulukela nga mpo anakende mbangu. Oncle de oncle. Oh. Oncle bébé. Wana nani? Noko na nga mundax mundax ndeko ya mama. Noko bikendo ninga nakitelo na ndako te. Ngabi te nabeta mwa crochet nakenda noko na nga. Wana wapi? Mpasi nauta ete na ville nakita na ndako natiki yo mwa ata osomba ata mwa loso saki ya loso otya ata na ndako banda jour obenga yango oza eloko te. Me yango naza koloba awa. Kasi te mikolo mibale. Olie te. Yo wana mwana no ya kitoko. Nakozwela yango wapi? Eh noko. Nga moko mbongo. Nga moko na nga mbongo, sala mbongo, lia mbongo, ndoko na kokola nzala. Te. Nga nga mwasi kitoko avandi kaka nzoto nga kitoko ka boye, balesaka ye balatisaka ye. Bon. Na ba age mosusu bakosomba ko elamba te. Na quartier oyo aza na oh, naza na kanda ya mwana boye, naza na boye. Ngai naza kosila. Nakozwa mwa 100 oyo. Osala provision. Nayaki kala. Oumeli eh? Oh, oumeli. Balambeli pe te. Naza koyebisa bango nani akolambela ngai. Yo mutu olambaka. Outi wapi? Noko na ngai, nauti nga mwa ba parcours na ngai noko. Nalingaki nalanda yo. Ya solo noko. Oh. Ndoko wana ba chemise ya mibali eza na kati, c'est masama ba bijoux l'homme noir dans l'océan atindaki eza na kati wana. Ba pantalon de siko Johnny Konda la main de l'éternel. Ereka business. Ba pantalon ya mibali ya kitoko ba. Noko ndeko mama na ngai. Obiso natali yo surtout zolo. ya mama na ngai mobimba mobimba na mwasi ah noko na ngai yo ozo bilamba noko na ngai toke nazwa kanda te zuwa te mwana na ngai atindaka ala na yo pe nde moko Ngoli. Eh! Mama na nga mundangandanga namona basoda namona basoda mais faible ya banoko aza faible ya mbongo broli makambo décision nyonso noko azwi na ndako yango ya réagir nga katia kutu kutu ndenge amoni ya Therese akobimisa ata mondoki awa na place ya mama fallait noko kutu mundangandanga fallait kutu ya kufa yango noko atikala age da chef vie na ye mobimba amataka grade te mosala ya basoda yango wana bango moko balobaka mbisa alandaka mai esika libata rouge oza na eloko te Therese libata rouge. Tutu malili. Ma, boni otika bino ndako na bino. Nga makambo nga na okota ngo sute. Koganga koganga oyo noko aganga ye na kati wana. Nga nayebaki kaka soki ya Teresa yawa moto akokufa. Motema na ngai Alain, bolingo na ngai mabanzo na ngai. Chérie omanke nga makasi. Euh, yebisa Broly, hein, nabengi ye telefone eleki te. Euh, yebisa Broly samedi aya na aéroport na aya na vol ya ya tongo. Oh. Bo brusque boye bébé. Donc plus tard 6h30 naza déjà na, na to, tolongwe euh, donc plus tard 10h 11h na na Kin. D'accord. Non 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 directement, il y a vol direct, tout ça la scalté. Vol direct. Ok. Non non, olingo olambelaka nini? Nyonso, nyonso oyebi ke naliaka. Ah, d'accord, d'accord. Ok, merci beaucoup. À tantôt alors. Voyage brusque, mamie. Ah. Branly, eh? Branly, eh? Ah, coach. Ah, bonjour. Ah, te, nabengi yo mpona biso likambo moko we. Mikolo kobenga nga te, nga mwana obenga yo. Te, problème eza te, nako expliquer yo pourquoi. Eh, ça va, nako expliquer yo. Il faut ozala appel na ngai, nga nde nabenga yo, kobenga nga te. Ok. Ah, Kanto. Ça va, bébé, ça va. Nanga ya biso kaka ke mikolo obenga nga te ngam na obengo eh. Nako expliquer yo pona nini papa na oyebisa yo. Nazala na mwa babilo omona osala, nazala trop busy nga mona obenga yo. So omoni appel na nga te kobenga telefone na nga te. Nako expliquer yo, nako expliquer yo. Na na crédit ebele te nako expliquer yo. Hey, Diogo. Boni. Eh, na bengo kala biso ke mikolo oyo kobenga nga te ngam na obengo. Nayebi nayebi ke oza na besoin eloko osengaki na opesa yo mais zelaka nga mona benga wana biso mpe na endroit nini oyo ozwa. Yo obenga telefone na nga te. Na obenga yo te jour nini te na obenga yo kaka lobi na obenga yo. Ok. Eh, ça va nayoki. Bofi telefone eleka te. Oh. Nzambe, biso, biso. Passage nata so foto azali. Foto aza te, eh foto bitambola tambola ye koso akomi api nayebi te. Ah, bomi ngai. Oh, mais koto zela ye ti. Mais nayebi ndenge nazonga te. Oh, kote boyelaka fatu. Hein? Nde okuti nga mpe ya na fatu. Problème eza te okoti ko ofandi ozeli ere oya nyonso to to na ndako. Soki mbula ebeti, oza na kati ya ndako. Moi soki ebimi climatiseur ebeti yo. Problème eza te. Bon, ça va, on s'attend moi 45 minutes. Eh, Oliba te. Bonso bato batiki nga moko te. Bato bitambo atambola. Moi makasi ebeta libanda ba papa na ngai. Fanda ko. Courant nde ekenda ko. Ah te, faut toyeba nango. Osali te lokola Bishop Agasila na Londres. Bishop Agasila. Nanda batele mon internet. Ya solo eh. Eh bango na John Ngela bazo teya eloba Nzambe na Londres, so bato ebele babongama na Londres. Bishop Agasila na John Ngela, Fleuve Congo ya solo ti. Bato na Nzambe ya solo vraiment. Nde Nico. Bien. Kale. Ba misala ngo esimba simba te. Et puis na mambo ya liwa ya Debou Kalala. Donc esala nga mabe makasi. Oyebi moko explike nga na ocomprendre tobi te ester mwa mobali tozoya ne ya suki boye mwa mwindu boye oyebi kipesaka mpasi makasi e tana soki oleki nde bobete aza na paris andimaki kote bobete alela donc fo bao bayebaki nsima na biso ta bango bato ya paris bayebi biso na afrika tan toyebi boyebi moto afatu mpenza debu moto afatu kai te boyakalela fatu nde boyopresente ngai ye te baresort mokwa bafatu bato ekiri moko na yana linga nde fatu apartir na pata debu fatu yango abimi bitambo atambwana ezela ya oya na ye kaka mingi te akokoma na ye boni yo kasi e bandi olakanga bakwanza nanga ti lelo ndenge na nango mais talaka na ngola kwanza eza nango trop mais dollar nde kwei mais makabelo na yo nalakaki oyo yayaki déjà. Ok, problème te. Saint Thérèse nga namoni fo nalekana na Regina ata na pasteur Patrice Takongo ayaki e ata epari ayaki fo namona ye mpo bayaki na sere moko bape asoutenanga mingi mingi Edith Babakasi ye aza française ake nanga comme ça obseka nalekaki awa ndeni okanga na baluka no boye eza no alaise te ebolo nyonso ozobomba wana bato ya nzela kutu bamoi na bango papa kanga no etire à l'aise zala à l'aise oya kobebisa yango okangi yango bien. C'est bon, c'est bon. Longo liboso. Owadi. Owadi. Lava neni pemi. Soki napesi yo tactique yebake nayebi tactique de jeu naopesa yo soki napesi yo tactique de jeu salela yango yango ntango osaleli yango tie début alors félicitations merci coach. Wana nga naza kondima te hein? Disongidila eh, mweni na, eh, nani mwana oyo aza koloba makambo ya kofundaka fundaka baya koyibisaka bino makambo eloko omoni na miso te. Noko, s'il te plaît, noko, heure moko ko faut omitiaka no na place no ya kinoko. S'il vous plaît, noko, pardon, limbisa nga na vraiment na tita ye yo. Noko, pourquoi yo ozwaka défense ya Theresia? Na liboma te noko. Ngai moko eza teke moto aye opesa nga rapport, liboso bapesa nga ba rapport na kipa yango te noko. Moko mosusu moto na oyebi so wana mwa mobali wana azaka ex na ngai. Pako. Aza ex phase. Azalaki mobali na nga kala. Ayaki na ndako na boya na ngai naosala kutu mpe zuwa te mpo na kosalela pako zuwa te mpo aza su niveau na ngai te. Ocomprendre noko. Aye na ndako ye Therese nde ayaka na basentiment ne azokangama ka pako pesanga numéro, pako pesanga numéro. Bon, na trouve na ngango normal aya na nga. Babenga nga pa bato bibish tuste komwasa lido makanda abenga nga biyaya ata baoyebisa nga boye pako akoma na Theresa nga bia boni boye ko Theresa ya na nga. Na bato wana ya kopesaka ba eza rapport question mpo na ya rapport te makambo mpo ya na bato. ndimaka yango te to bibisha Bango be baza ba na ndima licencié. te noko lelo moninga nde naza boye noko ngai moko misu na nga kimona meso eh? nazowuta na ngai babitambwatambwa na ngai nazoya nakomi na flat moko ezalaka na ngiringiri kuna ya gipa binto namoni Theresia na pako ba- Ipa na gi. Ah, noko Therese na Baza pako kobima. baosim limbisanga na simba oza noko nanga basimbani Oza mwana na boye bazobima noko mpo na nini Therese azosala makambo ya boye Zila na. Eh? Baza kobima bawuti na chambre bawuti kus... bato mosusu bokoki komonana na motu osimbi ngai moko bato ebele basimbaka nga komanda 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 asimbi kosala eloko te N'importe. mpe hotel ndenge eza wana noko batalaka bato na hotel Eh? oke kotala mopaya Mm. na hotel bato bakotaka ebandi retraite. ndenge nini pako na Theresia bakende kotala mutu na hotel Theresia aza camarade ya pako te Theresia aza grande sœur na nga donc so tobi tolandela logique aza lokwa bokilo basali ndenge nini noko aza lokwa Basimbani. bokilo na ye basimbani boye bazobima bazopesana babisi na nzela lokwa ye teka soni na wenza gambela ayeba meme mpaki azalaka na mobali na ye oyo aza Zila, mobali kitoko lokwa ale kitisa donc nasala nanu nasala Theresia motema. buzoba na osali buzoba Buka nanu ah te kitisa motima nalingaka te bokangaka eza likambo ya libuta bilamba ya bosoto basukolaka wapi oni kokisa bato soni tina ye Therese okisa biso soni noko ye Therese okisa biso soni partout tozokende baotanga bakomone bato oleka na balaba bata ya na bango kapuba ta ya na bango ndumba ta ya na bango mpo ni bongo na baleki ya mike mike oyo bapeti ya broli atinda bango bamai Kitisa banini motima. ye Therese obima na bango ata yo monoko mpo ni kofingisa bato bongo Isili. yango azali kokangamela pako pesanga nimero Sili, pesanga sili. nimero nzoka ndazali baintention mabe eza Wanda. soni noko eza soni nakosilisa yango Eza zala soni. kimia naza koloba yo olobaka boye olobaka boye ntango oya na ndako kuna omoni mbongo ochange makambo noko ngai elona osala ye Therese ya toni boyo naza noku na bino to te naza responsable ya libuta na nga nakoki kozala libele moko te naukaka kaka libele moko mokonzi aukaka matoi mibale ok nga moko nakozwa charge ya likambo oyo nakosilisa yango loka bongo ye Therese aoyoka bato soni ba mike mike baosaka na broli mwa bana broli atindaka loka bango mobima na ye Therese respect eza su te ezalaka te noko ngai ake oyokisa biso soni noko onga na kosala ye Therese ya onga na ye kosala aza ye Therese mokolo Eh. aza mokolo il faut oyiba maloba koloba na ye noko mokolo fa se respecte Tikela po ngai bamike charge, barespecte po ye tikela Therese ngai. akobato bato soni bongo yaka ti ye nde moto amwasi aza na nzoto mibali balinga bato bala nzoto te po ani nango bongo ah malembe nga moko naza koya na kosilisa likambo mwana oyo koloka ou bien eloko nini Therese aza kokotisa ti bao na libuta il faut natelemela likambo oyo mpo akosilisa bato oh oh non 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 eza koloka outi ndako ah yo bosani rendez-vous ya lelo Eh, nalembi moko na akase makasi mirai ngwama ayaki fana zwa biloko na ngai quelque part chéri Theresia papa nabengaki déjà Rolin Mangala déjà nabengaki ye bandakala nabengi Solange Nguma oyebi nde tosololaki mi na chéri telefone nalembi nazonga na ndoko nase repose mwa mokie nazwa mwa temps nasokola papa odecevoir nga tosololaki no bien na telefone ke lelo coach monene neti nga fona yaka koluka yo nalekaka lekaka oh mais oyoluka mwasi kitoko neti nga ti otyanga na place na te nga te. papa oyoluka mwasi kitoko neti ngai babeti oluka bolingo na yo Oyebi oluka ke motema na yo par rapport ya coachement nde nasalaka na mboka oyo nakomonanaka monanaka pamba te tokeka tokeka koseka te mponga na te natali liboso na motu nakosi liboso kino oza te ovandi awa Eh, moli aloba tambola na mokili omona makambo Ah. moli osola nono luka na telefone nazoyoka yo te nini susu mo makambo mosusu tema motu so ogangi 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 Ekomi opesa pasi. Nakomoka pasi, Broli, nakomoka pasi. Ebi ke nabimaki ya nayebi so naketala camarade na ngai na oya. Broli na yeso so oyebi makambo nakutani nango. Nini yango? Loba na mbaa moko, problème nini okutani nango? Broli, nayebi te ya Therese so ekomi kindoki. soki ekomi envoûtement soki ekomi nazokoka su kocomprendre ya therese te ya therese akoma opetise nga bapla ya therese akobebisa motu na nga nakoma obela liboma boli naoya naoya nakutani na ya therese atuna nga na nani na nani poli ya therese na pako ah? basimbani eh! namoni bango moni na flat oyo ezalaka na ngiringiri ya gipa bito oli ozokamwa bazopesa na babise na nzela baje nazoyeba te fato fato nayeba te ya theresia azo akomi liboma akobima nde na bana ne nyonso ya mike wana abimaka na bango me na pako te ayebi ke yo na pako bozalaki mwasi na mobali akosa babetise ya ndenge wana te akoma ti akoma ti kobima na pako elobela nge eloo te mpo ngai nazala na ngai su mwasi ya pako te me ya teresa oyokisa bato soni mobali oyo ngai nabimi na ye ata na miso ya nzambe ye aza yaya na ngai aza lokola mama na biso estce ye teresa akobima mpana mobali oyo ngai fatu nabima na ye mobali oyo fatu ngai namoni sikoyo ngai naozwa décision na ndako oyo etanke mobali à partir ya lelo nga so namoni pako awa atie makone na kati ya lupango oyo nga na okende makala otie pa noko topesaka papa noko parce que ye aloba likambo nyonso po ayebisa ye noko azosala eloko moko te noko azosala eloko moko te combien de fois bapesi ye barapport soki aye awa bakosikosi ye papa yemba akufi vraiment ko vie bokul hey, mokili mokili ntina te hmm. hey, seigneur ah! ekumani papa wemba shungu linioko ya tembe non tololo kaka na baforme non chéri nyonso kaka papa wemba eh, eh, mama ye nyonso kaka papa wemba chéri eh. ale hmm? liwa papa wemba ye mpe oyebisanga kanda donc yango wana nasombi bilamba oyo unique maka mpona kelela papa wemba mais bebe oyo identité na yo te pas de problème chéri tozolela eh. papa wemba ekumani nayebaka mpe oyemba te oyebi ke nazali na susi ya papa wemba mais yo nde osali nga émotion chéri nga naoke kini eh. naoke kini fo nazala na ebemba papa wemba biso tu bana poto tu tokita kini tu poto ebukani likolo ekumani eh. poto eningani ozomona awa biso nyonso bana poto tokita bilamba nde hmm. ya matata na niveau ya koboye eza colère ya papa wemba oyebi ke na reconnaître ata mokie te chéri yebisa na kokoma kini na beti sikoyo forme oyo eza idéologie na nga te na change sikoyo démarche nyonso oyo eza kokanisa ko ekumani papa wemba ekumani eh. bakaladi ya kuba fula ngenge ale boni baje boye ko oh. naleli papa wemba ekumani oh. ale boni boye soba boye nyonso ka papa wemba ah, mais papa wemba ifaa kufa te na baalain mpe na bahomme ah, sérieux bakomi boye na bakizubanati bopesi biso mpasi papa bopesi biso mpasi chéri e eh, pardon ale nasepeli te ata ku papa wemba akufi okokolata boye te oh non ah. Salon Feli. Salon Soweto na Hollande. Nyonso ebukani. Bato tu bakokekata suki mpona bakekaka Congo mpona Papa Wemba. Mais Alain oyo eza soni. Soki okutani na bandeko na na Kin vraiment boye. Est-ce que bakoyebaki ya yo, bakondimaki eza yo? Hey! Ah, ale tika ba jebo na yo lela pamba. Na olela papa mete mais na olela ba acte oyo ozosala. Eh! Mama na nga moto achanza na mokili ye. Eh! Ah, ale boni biso babona yo so bafalisi na nabima kaka sikoyo. Oh! Mama na ngai Nzambe. Eh! Non, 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 non. Chérie, tu peux imaginer. Allez, ouais, normal. Papa Wemba. Oh, allez. Man. nayebi komela masanga tomeli non non oyo eza nostalgie eza mpona papa wemba oyo nostalgie yango na bavitesse mba moko boye alokomi mba moko saper mais oyebi ke guy pamprito apaye forme apaye forme stanley contro apaye forme Malou Kazadi a payé forme. Justin Nzengo a payé forme. Cousin Meyano a payé forme. Abonka ngale na tika. Après yo bio tika la te pour payer forme. Nga pe na payer forme. Eh. Osali nga somo allez franchement. Eh, te allez bon boy comment ça va aventure. Ah tika nga. Ah tika. Ah tika nga.